Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Na monde artistique moto achoka yo ekozala acteur nini oyo achoka yo? Manque ya considération epa bato mosusu, moto amona maomona eloko te. Choc nanga mosusu eza na bato oyo banda ofinga président Bobo Manoko. Na des chaînes osuvili toke pa Belar epa Sila na bachaîne tout oyo nani oyo omona considération mpe valeur mpe tobaka valeur, considération mpe respect? Mams, mams. Pourquoi mams? Président Bobo akomi oyo bapersonnage na yo eye na kati film oyo omoni ke oza na lumière, oyo omoni eza chaîne ya SB. Okomi kokoma? SB. Okomi kokoma? Ya SB. Ye bayi président Bobo, bato ebele babima te, aza moto bazuwa. C'est faux et archi faux. Osila. Omoni, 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 mwana Nzambe babundisaka ye te. Sipo bato ebele batraite na bafaçon yambi bato ebele na baémission. Awa sikoyo bato ebele wana nyonso wana oyo yamba na plateau na yo, oyo yambi nga lelo, bato wana nyonso oyo batraita du président Bobo de jaloux, afulaka te, motema mabe, baza wapi? Baza na bango. Baza wapi? Baosala mwa minene. Neti nini? Baosala biloko ya minene, baza kosala mpe bafilm ezoningisa. Baosala bafilm eningisa? Ah, ngai eyokana te. Soki oningisa yango, banayebi te, me ngai naoyoka yango te. Pourquoi j'ai dit ça? Président Bobo afulaka te, mais afuli Sila ndenge nini? Bo baki wapi bato yango bafinga Bobo? Bafinga yo wapi wana? Omona na nga te. Bobo sisa bato, Bobo sisa bato. Nabi boye, baye pa Bobo aka ere bayaki, Bobo azalaki Bobo la catastrophe, traumatisé. Jonathan, tofilmaka émission yango, bafinga Bobo yo. Lelo bakei bango nyonso, Bobo aka Bobo kuta komi su na Range Rover. Salu na ndenge aki lelo, na ndenge lelo Shila aza, Jonathan azala, akomi kojoue bando, bandi kojoue bafilm oyo président Bobo azokoma, oyo azosala na bachaîne ya YouTube. Esika nini Shila amoni lumière mpe puissance na ye mpe capacité mpe bato bareconnaître Shila? Eza chaîne YouTube nini? Déjà, pour ne pas, pour ne pas pour, pour, bon, pour être véridique, nano joué nanga na Bellard. Bellard, j'ai joué, il y avait pas mal de gens qui me reconnaissaient libanda mboka. Mais jour jour na joué na SB. Ah. Même Instagram nanga zala bouger. Tobandaki kovivre na ngolu ya Nzambe, na nde ya kosala na mwa badifficulté wana nde esalaki petit frère nanga kufa po alandanga. Akufe na nini? Moi, maladie mo boye kaka, je peux dire une courte maladie, moi 5 jours mo boye kaka maladie. Mpona kozanga moyen. Oyo osalaki non, akufaki. Oh là là. C'est vraiment, c'était pas facile wana. Mpe à ce moment là, je na bandai déjà mpe art. À ce moment là, na bandai déjà mpe art, na bandai déjà osala théâtre, nazalaki mpe déjà les étoiles de Bobo. Courage. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo, tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kolwezi. Eh, eh, eh. Katine. Voilà, bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Leketchou. Merci na ba abonné fidèle oyo balandaka émission na biso kati awa na kati ya Congo Liziba TV. Ah, précisément totourna yango na kati ya village Panda. Village Panda eza situé na Lingwala, Kigoma, Mushi 95. Bana poto tout ba diaspora tout baya kolekisa ta na bango koya kolia eloko moko ya supu, biloko ya bien. Awa na kati ya staff na biso, restaurant na biso Village Panda. Ete na prometaki bino na koyamba ezongeli koyamba bino ba artiste, ba nouveau venant, ba jeune talent, ba jeune succès, bato tutu oyo bakobima na monde ya théâtre na biso, oyo bakobeta ba histoire na bango mpe masolo na bango na kati ya plateau na biso, parce que ezalaki génération ya génération, balobi ba génération mpe ezoya. Oyo tokosola awa na kati ya chaîne na biso Congo Liziba TV. Merci na papa Paul Fikipo FBT misala nde motema mams Nathalie Fikipo et ba bon séjour na la team Wata oyo tout eza na Espagne pour l'instant déjà bakomi na Espagne. Ba bon séjour na Kevin Cheval aka Ebende. Merci na bino tout oyo boza wana. Merci aussi na ba tutu oyo bolingaka Kevin Panda Leketchou a mauvais si ya Molex Aigle Noir motema Belinda Kim. Napesi ba mbote bisika ozali mpe bato tu bolingaka chaîne na biso, bolingaka émission na biso Congo Liziba TV, oyambelaka bino plus ba artiste, ba jeune leader, ba jeune talentueux bazoya basala fierté ya mboka na biso. Babi année na année bimisaka ba génération ya ba artiste, année année esalaka mambe kitoko. Je pense que c'est pas ma première fois ya koyamba ye na plateau na biso, mais peut-être eza mbala liboso aleka na émission na biso kati, parce que ezosepesa surtout ba mama. Nga mwana ba mama ye, ba mama balingaka Kevin Panda Leketchou. Mpe déjà nayesi bino déjà le mois prochain naza lisusu na Paris wana pour 2 semaines lisusu mpona kofete anniversaire ya Jazz Kavulu. Merci susu mingi mingi na mon papa Paul Fiki po FBT misala nde toza na ye lelo. Sheila, artiste na biso, comédien oyo vraiment azosepesa bato ebele mpe na minutes oyo na bathéâtre, oyo akoexplike biso plus vie na ye, plus carrière na ye, plus toyeba peut-être mwana oyo ya biso, ndeko ya biso, yaya ya biso, leki na biso, moninga na biso, tosola plus kati na ye awa na chaîne na biso ya Congo Liziba TV, parce que esala bien surtout babi aza motu moto aza Sheila, babebe bakolelaka ye trop babi mikolo. C'est bon aussi na cameraman na biso Jonathan Dario, ekosala bien. Bonjour Sheila. Ouais, bonjour Kevin Panda Leke Leke. Jika. Ah, ça va? Ouais, plutôt, plutôt. Ezali plaisir. Félicitations d'abord. Merci. Na boulot ozosala, na mosala mpe na courage, mpe na patience, mpe na nyonso oyo ezokomi oyo lelo. Nzambe nde mokonzi. Est-ce que Sheila ayebi Nzambe? Bien sûr que oui, naza chrétien. Naza, je viens d'une famille chrétienne, donc voilà. C'est ça, c'est bien. Est-ce que okoki kofungola émission na biso na prière po esepelisa surtout bamama oyo bakotala siko mpe na Ouais, bafani na yo oyo batalaka yo na badifférentes chaînes ya théâtre? Pas de problème. Mpona respect ekolonga Ok, ta net prions. Esepelisa, ouais. Notre Père Dieu des armées, natiki émission du début jusqu'à la fin entre tes mains. Régner du début jusqu'à la fin de l'émission oyo, parce que balobi, la Bible dit présence na yo ezali absence totale ya diable. Donc régner du début jusqu'à la fin ya émission. Zwa zala maître possesseur ya émission oyo au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen, amen. Na bato nyonso bakolanda biso, olingi neti mingi, eh? Papa abenda benda. Non, même pas, eza nanga esengaka ezala quoi. Elongo makasi. Bon, eya kati awa so oleki, ça veut dire que c'est bon. Lokola tostopaki mwa moke, tozongi. Je pense que comédien tozongeli peut-être eza yo oyo tozongi so na 2022 oyo baémission na biso kati, je pense na désormais na bafin janvier awa. Message nini opesa nano surtout na bato tu oyo bakolanda yo sikoyo na émission na biso kati, mpe atterrissage na koleka awa na émission kati na Congo Liziba? Oui, déjà pour commencer, Makasi. je tiens à te remercier d'abord pour l'invitation. Ndenge kaka ostopaki et puis ndenge ozongeli, je suis le premier comédien ozala susu ya koyamba na plateau na yo. Donc pour ne pas être ingrat, je te remercie vraiment pour cette occasion. Nzambe apambola yo. Amen. Déjà pour na émission, nakoloba na bafani na nga nyonso, bato nyonso balingaka nga, bato nyonso balingaka Leketchou, bozala toujours wana, parce que kati boyebi maosala yango susu bapublicité eza te, parce que boyebi émission oyo kati. Capacité nango mpo bolinga yango bongo. Donc nasenga bino kaka eloko moko, bozalazala wana ya kosolola pene ezali bokoyoka na korépondre na question nyonso oyo ezala posé epa journaliste de luxe na biso toza na plateau. Voilà, merci Sheila. Tosola nanu nga nayebi na nkombo ya Sheila po bato bayebi yo na bayebi yo te. Okose présenter na susu bamosusu bazwaka temps ya kolanda o lelo. Je pense peut kolekisa mpe bamwa baimage oyo osali ya bathéâtre soki eza kotindela biso po Jonathan Dario akotisa po erévéler susu bato ke moto toyambi nde ye yo azalaki boye. Dis-nous d'abord, toyeba nanu Sheila aza nani, kombo nanu vrai nom eza nani? Vrai Sheila wana, c'est vraiment mon vrai prénom. Eza te surnom, non non, eza mpena prénom na nga. Sheila eza kombo na nga scénique et puis eza vrai prénom na nga ordinaire. Sheila, c'est l'un des soldats, les étoiles de Bobo. Déjà, je salue mon président là où il est, la catastrophe, mon président. Nzambe apambola yo mpona grâce, mpona na chance ozopesa nga, mpona baporte ozofungola mpona ngai. Donc Nzambe vraiment abatela, abakisa baoyo ezangaki. Déjà ton soldat est là, na kocontinue toujours kodéfendre yo mpe kosala mosala na nga comme toujours, comme toujours, comme toujours. Mon président, l'homme de la Range Rover, bambote ebele place azali. Toyeba na bomwana Sheila, moke ya Sheila. Tosola nanu, betela biso nanu bomwana na. Bien, Sheila, naza mwana liboso chez ma maman. Donc naza na de naza de naza na de leki oyo alandi nga na nsima, akufa, ya mobali. Totikala, tozalaka, totikala lokola 3 en fait. Oyo alandi nga nsima azalaki mobali, oyo mpe alandaki azalaki mobali. Okoke mwa mbango, tobeta no histoire ya Sheila. Towana masolo ya Sheila, towana makambo ya comédien te, ya nani te. Tobeta no vie ya moke moke ya Sheila. Est ce que Sheila aza mwana baboti na kati ya ndako ya libala ya papa na mama na mariage na commune nini? Limete. Betela biso na vie moke na yo, c'était comment? Vas-y. Moke na ngai, je sais pas comment expliquer ça, mais déjà kani nauti oloba, naza mwana liboso, naza mwana liboso, naza na baleki mibale na nsima, ya mobali et puis na ya mwasi. Déjà je peux dire papa na ngai na mama, nazwa mpena temps ya kokola te na papa na ngai parce que heure naza âge, na âge ya 2 ans, papa na mama badivorçaki. D'ailleurs kosalaki non, j'étais beaucoup plus chez ma mère ntina nde nakoli, nakoli epa mama. But ya divorce, c'était quoi? Ya séparation wana, parce que ya masolo mpe bakozanga kobetela bino, tozalaki nini? Bah, quand ezala bapapa, bapère na biso ba kotouche, laisser le frère moi trop et tout, et puis maman akokaki, abandaki kusu kosupporter yango te en fait. Nde ezalaka agobaki tellement trop et tout, eyaki osikoma na temps moko boye, mama abaki: "Non non, j'arrête." Nde esalaki non, bakataki relation, badivorce et tout. Mama ke na coin na ye, papa atikali na coin na ye. Nde akosala mama aki ozwa mobali na ye mosusu oyo aboti baleki oyo balandi nga na nsima. Donc voilà, jusque aujourd'hui naza, baza na bango et puis nga mpe naza. Wana beau-père non, c'était comment la vie kokola na âge na 2 ans? Non non, ezalaki normal. Déjà batraitanga te lokola mwana mosusu epai ya beau-père na ngai. Ngai na ye oyeba ke papa wana azalaki papa na ngai te ere nakomi na première secondaire en fait. Ya déjà nakoli, nakomi mature et tout, nayebi makambo et tout, nde mama ayaka koyebisa ngai po déjà ti tokoli, ngai nayebi kaka papa, papa. Et puis injustice moko te ezalaki entre ngai na bafrère na ngai mosusu. Tozalaki harmonie, ezalaki normal, ambiance familiale ezalaki batalo bien, toso esala bien mpona miniature mpe, ok. D'accord, merci. Ambiance familiale ezalaki vraiment kitoko. Après, lokola eza loi ya nature, faut nayeba source na ngai en fait. Ndeyaki osala si ozovanda na yo papa mpe beau-père azolinga yo mingi, azozala na yo mpe. Sans injustice. Sikoyo ekomi na niveau nini mama yebisa yo likambo yango tomi na première so? Pourquoi azwaki ka décision? Nde ezalaka makambo ezangaka te na famille. Et puis baoncle na nga balobaki akotika ngai nakola, nakola bongo te sans nayeba source na ngai en fait, parce que toyebaka te eloko wana eyo rattrape biso un jour. Tosala yango déjà na bafilm, déjà ya bathéâtre nde tosalaka yango. Basololaki entre bango, mama na bandeko na ye, nde bajuge bon bayebisa ngai. Et puis le jour où mama ayebisanga yango, et puis mpo na ye moko déjà ezalaki mpasi, ayebisanga eloko moko boye ke non, Naza na lisolo moko boye faut nasolola na yo, mais sikoyo te, heure moko faut tozala kimia. Nayoka na nga yango kaka normal et puis eleka. Heure moko nga moko na omoyo otungisa lisusu, mais mama oyebisa nga, oyebisa nga eloko, oyebisa nga, oyebisa nga likambo to oyebisa nga te, zela nga mona yebi tosolola tosolola. Mama papa na papa papa azalaka na ndako Si, beau-père non. si. Papa mama Or, solaki na abandaki beau-père. kogérer. Oui, ayebaki. Abe faut Or, ayebisa yo. abandaki kogérer, oui. Abandaki Andimaki kogérer. yango bango bayebisa yo likambo yango papa. Bah, je sais pas nde bango basololaki. Ouais. Mais ngai nakuta ndo mama kaka avandisa nga directement et puis apprendre nga nouvelle. Déjà c'était pas facile mpona ko ko apprendre des nouvelles moko ya bongo, ezalaki vraiment pasi mpona nga. Je me rappelle na lela, j'avais vraiment coulé mes larmes parce que c'était pas facile. Ovandi na moto moko boyebi ke na papa et puis du coup bazo apprendre que non, c'est n'est pas ton père. Ezalaki vraiment pasi ti lelo mpe na raso nakanisi yango, esalanga mwa bien te histoire yango, mais bon, oza na choix te, il faut to accepter vie ndenge ezali. Sikoyo ntango mama ayebisi yo oyo, mama mpo anika na moma oyo, c'était expliqué biso. Oui, si nalukai nayeba, nalukai nayeba makambo tu, nalukai nayeba makambo tu. Nalela, nalela mpenza, nalela. Puis ye moko akokasi te, ye moko kosa bandi olela. Papa mpe azalaki wana? Na papa azalaki te, tozalaki kaka nga na mama. Papa koko supporter? Papa azalaki na mosala, ayebisi yango na moi azala na bo baleki na bazalaki te, totikalaka nga na ye na ndako, totikalaka kaka nga na ye. Du coup journée ebeba, journée ebebi na bipo. Ayebisi yango, tozalaki na kati ya chambre, nabimi, nabimi na salon, nakoki te, nakoti na chambre na biso, namikangi, nazalaki tellement triste. Ye moko ayebi ke non, eloko wana esali nga bete, olanda ngai su na chambre, meki oluka calme ngai et tout. Non, nayebi ke esalaki mpasi, mais naza na choix te, efaki nayebisa yo nde naye ose calme. Natuni: ok, ça va? Na retour ya papa na nga aza wapi? Asinga no, papa na nga azali, mais aza na Matadi, as'installa na Matadi et tout et tout et tout. Asinga: ok, problème te. Sur le champ ayobengi, apesi nga telefone, naosolola na mutu, mais nakokaki te, nandi so olela, nazongiseli mama telefone, nabimi na chambre. Après na soir nango, beau-père na nga sikoyo akauta mosala, ye nde basolola déjà entre bango et tout et tout. Bayobenganga, ameki ocalmer ngai, ameki ofaire voir nga kaka te non, eloko ya mabe eza te, tolingaka juste oyeba vérité parce que toboyaki lobi erreur moko boye esalama oyo ya kozongisa, eya kozongela biso. En fait yango tolingaki toyebisa yo mpo oyeba ndenge nini oza boye. Après voilà. Et tes frères, tes sœurs? Non, entre ngai na bango déjà eloko moko te ezalaki mabe. En tout cas place wana bayokaki ke papa oyo bayiki biso papa moko, papa ngo aza papa. Non, en tout cas place wana mpena bo bango sala bango nde. Na félicita maman parce que eza na bafamille mosusu, une fois bandeko baapprendre elo mwa bongo, division mpe ekokota ya bata déjà: ah, ye tozalaka ni papa moko te, ye tozalaka ni boye. Mais biso elo ti lelo, soki ngai nabeti lisolo wana te, moto ayeba te. Ti lelo ngai na bandeko na nga, donc neti kaka papa moko, mama moko. Donc amour wana pene ezali na famille. Bon, mpona oke vite vite, ya kosala namonaka, oui, ya kosala keno namonaka papa na nga mbala moko te. Pourquoi? Mama abanda kobanga ke soki atiki nga nakende pa papa, peut-être akokanga ngai, ye soki amona operdre nga. Ekoma tomo asolaka na papa na telefone, tout tout tout, atina bambongo mpe ya baclasse malgré na nda otanga na nga déjà. Mais une fois là tokomaki ya contact, akomaki obligé otinda bambongo, oui, chaque fin du mois il envoie quelque chose, oui, kuna pasala vie na ye normal. Après nasola na papa na telefone banda nazalaki na première secondaire. Nayoki Matadi un na passé sixième des humanités parce que nakenda yango, nakenda yango na kiteti na nga moko parce que ntina temps wana mama ndo alingaka te nakende, baomona déjà mosika, est-ce nakozonga banini banini. Nde ezalaka nasola na papa, nasola na papa, papa noya na grande vacance, grande vacance mpe mama boyi, nakei te. Moto areserve déjà mosusu place na agence, nakendaka te, nakendaka te, nakendaka te. Ti ya kosala elo mo boye eke pasala na ndako na esi mama: ah mama, cette fois-ci nga mpena fona ke Matadi. Il faut namona papa. Nasoli na ye bana ebele na téléphone, mais cette fois-ci vraiment il faut namona. Mama aboyaki. Boye papa azali na courage oya ata Kinshasa te? Te, sikoyo koya déjà, ye akomaya déjà koéviter, akoya na ye Kine po déjà tobanda kosola mpe mwa trop te, po déjà à l'époque nazalaka na téléphone te. Ngai na yo okóma na téléphone heure nakomi na quatrième, quatrième mpe tosola na biso, mais affection mpe ezalaki mpena, ezalaki vraiment vraiment te. Tala motu, et puis aza na Kinshasa te, ya mosika, mosola vraiment mpe trop te. Affection mpe ezalaki nango te. Ngai mo mpe nakovanda na nga, ah, toujours mpe na ngai na se décida ke non te, il faut namona. Esala kutu mama kobanga, asalaki abenga baoncle tashilo, nakende Matadi, nayebi te soki akozonga to akozonga te. Nde baoncle bayesaki non te, tika ya kende, esakoli ayebi nini osala, il faut amona papa. Ndeyaka kosala kendo nakenda ti naokende na kati ya bus, ma miso etanga nga, parce que y avait une maman à côté, tovandai na ye, amoni nga. Donc depuis tolongwa Kini ti tokomi Bakongo, nazalaka kaka triste. Ti yango boye ma miso so esala lokwa ebima nga, yango nasala lokwa nabatama, naopangusama ya miso. Pourquoi? Plaisir, esengo? Non, en fait na raisonné biloko mibale à la fois, parce que c'était pour une première fois natika mama na nga mosika, nga ake mosika na ye, puis na bandenge na batension tokabwanelaki, il fallait pas. Mais choix ezalaki? Choix ezalaki te, fai nakende. Après yaki osala na raisonné, ah nzambe. Donc quand j'ai pensé à ma mère, du coup mes larmes coulaient. Après na raisonné que non, ah, place na okoma kuna, est ce que mwasi ya papa oyambanga bien, atraité nga normal, atraité nga nde batraité bana mbanda te? Sikoyo na raisonné biloko wana nyonso mibale, du coup mes larmes coulaient. C'est ça. Et puis c'était la maman qui était auprès de moi, ye moto andotuna ngai ke non, mais mon fils, qu'est ce qu'il y a? Yanga asala wana bomba asinga te, naza mama na oyo, yebisanga problème nini. Bando obetela mama na histoire, nabeteli histoire, nabeteli histoire, ndayebisinga te, ezalaka nzambe aotika yo te, eleka bien, bokutana papa bien, ozonga mpe Kinshasa bien. Et voilà, yakokoma mpe nakomi, tokokóma na ngai, nakomi, nakenda Matadi, naza na telefone te, telefone na ngai ebebaki. Ezosalaki no voyage mpe ekomi, fai nakende, nakende ebongo sans telefone. Nde tosoli na papa, ayebisi nga so okomi na agence, tuna, apesi nga komba motu mona, tuna wana motu wana sikoyo nde yanga abenga ye nde sikoyo alinga nazwa na agence. Kokóma nakomi, natala naozela bakitela nga bagage, nakomi na agence, natuni koma moto yango, babi aza ta se déplacer. À ce moment là j'étais obligé d'appeler mon père, nabengi ye. Nazali na numéro na ye, oui. Nabengi ye na papa, nakomi, mais moto yango ebisinga na tuna aza te. Ayesinga ça va, zelanga nazoya. Ye mpe donc moi émotion ti atala mwana etu, abosani mpo otuna ngo olati ndenge nini, abosani ke no toyebani te. Ata photo mona te? Namona mpe photo te. Oh. Ye mpe ayebi nga te. Après ere nakomi nde ezalaka, baloba makila sensation ezalaka kaka eloko moko boye esalamaka. Il y avait beaucoup de personnes banda oleka wana, bapapa et tout, mais e namoni ye, nakomprendre te, nakoki kaka mo eloko moko boye, nakoki eloko moko boye. Du coup nakomi koattirer sikoyo attention nanga vers ye. Aye aleki, est ce que azoya mpo aleka ngai, natali ata ebatch ya mosala, bacarte de service wana, natali boye, namoni nkombo na ye, nkombo wana nayebaki yango. Tension bala. Parce que natali nkombo, ah, na comprendre ti, mais j'étais un peu réservé. Osepelaki na ye? Si namoni ye, nakomaki no, ah, ye. Esalo na soni mama? Nayoki moi esengo dans tout au même moment. Aleki nga, totali mpena boye, aleki ngai, aki atuni na agence. Koyaka atuni na agence, nayoki nkombo ya moto atunaki, nayoki mpe na voix ya moto nasolola na ye na telefone bane ebele. Aye ti atelemi sikoyo, neti nga atelemi awa, ye atelemi liboso na nga boye. Sikoyo amituna, ah, shila yango aza wapi? Nayoki sikoyo namituna, namibimisa ndenge nini? Navandi, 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 nabika, papa, je suis là. Père baluki, atali nga boye, shila? C'est oui papa, c'est moi. Aya yambi nga wana, mbama bandolo, parce que monga na grand garçon koli et tout, toyambani ti toyozwa babagage, tokiti. Toke, tofandi na po azalaki na bacamarade na ye oyo, bacamarade oyo bayebi deya bomwana na nga, bamoni nga mpe wana bazokamwa et tout. Du coup naese non, mama bayesu, nakomi, nabenga ye, apesi nga telefone mpe nabengi mama, tosoleli. Après nazongisaki telefone, après toyokota na voiture, toke ndako. Tokomi ndako, ah, eh, nazobanga, naomonaka, ah, mama oyo atraite nga ndenge nini? Mpe nakomi te, mais ayambanga bien. Mais nde ezalaka deux premiers jours, au moins nga azalaki réservé, ye mpe azalaki réservé po ayebi nga te, nga mpe nayebi ye te. Après heure toyomesana, normal normal. Ekoma mpe ke nyonso nakei Matadi, nakei na ngai, nasali mpe tama 2 semaines, nazongi, nakei Matadi, nasali. C'était après combien d'années mona papa na omonaki na âge? Mais nga na papa déjà, nga taka na biya, namoni, nayeba ye na ngai te, ye mpe ayebi te. Nga na papa na nga tokabwani nga na 2 ans. Après combien d'années? Combien d'années? Après combien d'années omona so papa na 2 ans? Après combien d'années yo komaki na âge nini? Nga nakomaka na combien d'années? Na passé sixième, nakomaki na 17 ans. Oh là là, après 16 ans, après 15 ans? Bablo mwa bongo. Donc 17 ans. Ok, Lili. Nde na yo mona ye, donc j'étais tellement émotionné. Ye kutu moto akoma kosala nga moral, omaki na ntongo avaki mosala ye mosusu, abenganga, tobimi na ye, aosala nga moral que non, se comporter bien et tout, maman wana azaka mama na yo, kozala beaucoup plus timide te, kozala mpe réservé te, esala ye bien te. Omoni, apesaka bamoral, aotalisanga comment est-ce que je vais vivre avec la maman. Après voilà, après 4 5 jours, une semaine, tomesani, tomesani so bien, ezalaki normal. Otaki déjà boti combien de bana? 3. Bakolaki déjà? 3. Os'adapte mpe na baleki na yo? Si, normal. Bakomona banani, baleki na yo? Eric, Desiane na Bijou. C'est bien, Sheila, histoire vraiment. Eza bato ebele oyo bazopasser na bamoment oyo. Courage. Après 17 ans, après 16 ans, 15 ans, oyo komona so papa na yo parce que na âge ya 2 ans oyo esalaki vraiment esengo mpe na pasi. Après retour na Kinshasa, ezalaki ndenge nini? Après retour na nga na Kin, bon, déjà nakoloba nasalaki un mois kuna. Ozalaki prévu okesala un mois te? Bah, c'était prévu nasala mpena un mois wana mpona kenda na grande vacance, mpo nazonga mbamo na continuer sixième. Après, mais sans te mentir, nazalaki vraiment gâté kuna. Ouais, nazalaki vraiment vraiment gâté. Du coup nayebaka, tobima na esu mo boye, tokenda ville, asombelanga bilamba. Tonga akenda nanga Matadi, naboyaka okenda valise, namemaka sac mo boye. Tokenda, asombelanga valise, asombelanga bilamba, asombelanga babasket. Donc nazonga mpena bien, nazonga bien, nazonga na mbongo, nazonga donc normal, nazonga voyage mpena eleka bien. Puis nazonga kutu monene, santé oyo nakenda nao na Kine ere, nazongi mo matama, bato mpena bamoni ke no te, nabougeaki, voyage mpena eleka bien. Ton beau père asalaki ye nde ntango ozongi? Bah, normal, azali kaka normal. Oyebi bapapa ti azala te ouvert so ndenge nini, mais azalaki nde normal, tosola mpe normal et tout et tout, donc Atuna, omoni papa na yo wana, otumbolo bayenga elinga? Ezalaki normal. Kutu ye kutu ndako ma eske olokwa kotalela ngai en fait, ata soki na changer comportement, comportement nazalaki nango avant na comportement oyo so nakóma ndenge nini, mais amonaki qu'il y avait rien qui avait changé à moi, j'étais Atikaki yo te, toujours azoyede yo? Si, j'étais toujours le même, tozalaki normal. Donc asala na ye pena injustice mo boye te. Maloni koyeba na beau père no na minute so aza occasion to bandeko na ye to famille na ye mpe oyo bayebi? Je l'aime beaucoup. Déjà kutu nde eza boye nde balobaka basalaka biso mpo lelo mpe toma aide bango. E mosusu kutu lelo ye kutu azwa plus koleka papa na nga d'origine moni, parce que déjà en vrai dire naza mpena na affection ya papa na nga vraiment te. En fait nandi na affection na ye, omona ezaka makila nde esalaki no retenir nga ke no wana papa na nga, puis ye beau-père na nga. Oloba moko asuka litala caméra esa beau-père na. Papa Lambert Muzawa, c'est ton fils qui t'aime beaucoup. Et puis comme je te le dis toujours ke nazala wana mpo na yo na moment nyonso, parce que déjà tu m'appelais déjà ton fils aîné depuis, et aujourd'hui je suis toujours ton fils aîné. Donc je sais que place oza, tu es fier de moi. Et puis bah, conseil na yo na bamoral na yo, je le garde toujours au cœur jusqu'à aujourd'hui. Je t'aime bien, papa. C'est bien. C'est bien. Et ton nom, prénom eza Sheila. Bongo kombo na mboka otilisaki kombo nini? Bon, en fait, mama ya bakabwana na papa esalaki achange nga kombo. Atie kombo na ya bango. Apesanga sikoyo kombo ya grand-père na nga. Excusez-moi, ya grand-père na ngai. Kota ya papa papa, papa mama, oui. Apesanga kombo na ye. Donc mon donc kombo na ye Kitambia Wembolwa. Donc batetela en fait. Donc kombo na nga eza Sheila Kitambia Wembolwa. Merci Sheila. Après, oyo continue vie na yo. Bah quoi les c'était quoi les difficultés na ba jeunesse na mpe okuta yango na famille oyo makambo mosusu mpe stressa yo, à part nde l'histoire obeteli biso mpe? Est ce que Sheila na bato bana bakoli vraiment na bozwi na famille? Bon, tozalaki riche te, tozalaki mpe bapauvre te, mais tozalaki famille moko normale. On manquait pas quoi manger. Toyebi ke na ntongo bamelaka ti, na moi baliaka, et puis na soir eyaka na moi eloko mo wana na zeteke. Omona, tokola na biso normal, mais moi mpasi ezalaki kaka mwa bashite ezangaka te. Mwa shite eyaki okóma, papa mosala ebebaki, ekomaki même mosusu faut mama bouger mwa commerce et tout mpo to survivre et puis mpo na mpo natanga en fait. Donc na te, mais mpo totanga, mwa difficulté pene ekotaki. Okutana dana papa non, mais bandeko na yo? Mpo ngai mosusu mwa sans frère outa libanda eye nango moni, mais bango sikoyo moni chute pene esalamaki. C'était pas facile, c'était pas facile, mais tosadaptaki. Nde balobaka Nzambe atika bana na ye te. Tobandaki kovivre na ngolu ya Nzambe na nde ya kosala na mwa badifficulté wana. Nde esalaki petit frère na nga kufa po alandanga. Akufe na nini? Mwa maladie mo boye kaka, je peux dire une courte maladie, moi 5 jours mo boye kaka ya maladie. Mpona kozanga moyen. Oyo osalaki non, akufaki. Oh là là. C'est vraiment, c'était pas facile wana. Mpe à ce moment là, na bandai déjà mpe art. À ce moment là, na bandai déjà mpe art, na bandai déjà osala théâtre, nazalaki mpe déjà Les Étoiles de Bobo. Courage. C'était pas facile. Ya mosusu otala nga nde yaya mokolo nati ye incapable ya kosomba ya mosusu kisi mo boye mpo na frère na yo et tout et tout. Nde Nzambe mpe akodécider apema na kimia. Esala susu pasi, esala susu pasi. Moi-même, je me posais de questions: ah, na continuer à théâtre to naluka eloko mo boye na mosala mpona aider maman? Mais vu je tenais vraiment na osala théâtre, na continue. Courage, courage. Eza un peu triste na histoire na yo. Courage d'abord. Mpe lelo, félicitation na mama oyo ozosala lelo. Nzambe atikaka bana na ye te. Déjà obi likambo ya leki nono esalaki vraiment pasi. Sikoyo ntango banda likambo ezalaki mpe facile na famille to pa mama to pa papa, beau-père na papa, bapapa kaka? Bapapa déjà kutu, papa aloba na eloko te, mais heure mo ezalaki so kanda alobi. Beau-père? Maman, donc, mon père biologique déjà nayebisa na ngai ye te. Aza ne mpe awa te. C'est ça. Donc bato bayebaki ezalaki bato naza na bango na Kinshasa, bon, genre ma maman et mon beau-père, mais baoncle na ngai nde mpena ezalaki. Donc kosala art epa bango ezalaki le bienvenu te, ezalaki vraiment le bienvenu te. Mama nakola tuka bandeko na ye. Oui, ezalaki vraiment le bienvenu te. Baboya mpona ozala véridique en fait, baboya mpenza ke ndongo nasala théâtre, baboya. Mais na ndo asalanga na kiteti heure mosiko, mama ndo acomprendre nga, mais heure mosiko so bandeko na ye balobi mwa mama mpe yango boye, aloba kaka alobi. Mais déjà mama azalaki na ye pour ngai, parce que je me rappelle, quand j'ai manqué même de l'argent de transport pour qu'il rêve, des fois c'était ma maman qui me donnait. Souvent na mbongo te mpona ki répétition, c'est: ah maman, pesa mbongo ya transport. Moi loba loba, moi mama apesi mbongo ya transport, nakei. Omona, donc yango naloba aza fanatique na ngai numéro 1, po ye mpena moto asoutenir ngai na faible commencement. Groupe liboso obandaki wapi? Pene na mimaki na théâtre? Déjà, groupe, c'est trop dire, mais mpona kota théâtre déjà na ndako envisage te kosala théâtre. Bana nda olinga mingi cinéma. Nga mpe neti lelo nakovanda na ntongo ti lobi, naotalaka film na nde oloba: ah, un jour il faut nasala ta film, un jour il faut nasala ta film. Mais na ndako ozino théâtre te. C'était un vieux tozalaka na ye na lupangu, abandaka kojouer pa ya mama Lea. Kombo ne? Vieux wana Ige, vieux Ige Tangamo, je te salue. Ere ayo olongwa, asali groupe, abenga ngai: "Ah, petit na ngai, nde nini nde namonelaka so osali théâtre, esala o bien et tout. Et puis yo petit na ngai, yaka tianga maboko mouvement, taka nasali mouvement et tout." Ah, mais déjà ndo akoka te, mpo nga déjà nakola timide, nando oloba: "Ah, théâtre, ah te." Et puis namonaka na quartier lowa, ah, etiesa ngai banini, babiloko ya bongo. Alimete? Non, wada tokoma na Kasavubu. Nga longo Limete, ntongo nakoma nakoli banini na Kasavubu. Namona na quartier etiesa ngai jour arrête boye, ye sikoyo ayaka pena na ndako, ayozwa nga, tokende. Nga naboyaka te avie, nga nakoka nanga biloko wana te, nga nakoka te, nga nakoka te. Ono ya kaka so tala kaka comme ça, esala o bien banini. Naotya mpe mwa basket, banini, ake bato baorépéter, nga avandi na ngai, naotala bango nde baorépéter. Ya mo mwana loyingi abenga nga: "Shila, yameka no eloko." Ah, naye boye soni, nakoka te, nalongwe naye, navandi na ngai. Ti sikoyo, au fur et à mesure amona ayaka, natalaka, nayaka, natalaka, nakutana sikoyo na Les Étoiles de Bobo na TV. Goût ya théâtre. Ah, eh, atali sikoyo Les Étoiles po déjà mama abanda déjà otala yango depuis déjà. Nga sikoyo naotiango ka te sikoyo. Oh, namotala Les Étoiles, namotala Les Étoiles. Ah ah, nga mpena ndenge bavrai vrai mpe adistraire ngai mpo nakende groupe oyo. Nazwa numéro, nabenga mpe nasolola mpe normal. Oyambaka nani? Nayambaka à l'époque, c'était LBG. Mutu aza chef. Nasolola mpe, bapesanga mpe programme et tout et tout et tout. Basenganga photo, natindi photo na WhatsApp, baidentité et tout et tout. Bapesanga mpe programme, excusez-moi, bapesanga mpe programme. Eosalaki no ene alingi naya. Grand-mère nanga akufi na Matadi, mama oyo abota papa nanga biologique. Yakosalaki no nakei Matadi, nasala 2 semaines, naye ozonga na baya nanga mpe navandi ti ba heure moko, nayokutana yango su na TV, nayozwa su numéro, nabengi lisusu, apesi nga mpe so adresse, nayokende. Mais pas natika. Eh, tala non, nakoti na salle te, nano libanda. Mais eh, so bato bato bagangi, oyoka pena ndire eh, nga nakoka nakota mpena boye, nakuta yoka bato, bagarçon, bafille, bamama, papa. Ah, mamosu navandi, eh, natali sikoyo bato, natali na TV, bajouer kitoko. Otala na bato mosusu oyo oyebi te, donc non, baleka te, mais na nde barépéter, bajouer da kitoko. Mamosu mituna: "Eh Nzambe, ah, nga mpena place na nga eza awa." Mais ka nde baloba, moto so oza na objectif, okoatteindre yango. En tout cas, nase lancer défi contre nga moko, nabi na ovanda a na otravaille a ntina ozwa espace, malgré c'était pas facile. Nakutana na makambo. Okuta banani kuna, bagrand oyo baza mpe comme si oyo baza mpe na kombo lelo? Nakuta Beja, nakuta Ada Ilunga, Star Boys, nakuta baleon, nakuta Blaki, nakuta même bamasa banga mosusu mpe. Bango bakotaki avant nga. Nakuta bango bayaki déjà quelques mois mpe nga na ye Hiro. Nakuta Nike, nakuta Marquis, donc bato bazalaki mo ebele. Nayambaki obe na kati ya groupe Les Étoiles de Bobo? Déjà na baancien, moto ayambanga, moto ayamba ngai bien, c'est mon chef Rafiki, Rafiki Kabengele HR, mon répétiteur. Bambote ebele place ozali. Donc na baancien mpe nomwa motu mobe oyo aosola no bien, c'était lui. Après na bayaya nde kaka bamasa na ngai natangi nkombo wana: Nike, Hiro, et puis Marquis. Biso na biso ti malgré nakokuta bango, me makili etutanaki ya kosalaki no, tokomi kokangama, tokomi kokangama biso 4 wana. Rep so esili ya mosusu mwa tala, tosala baprogramme na biso moko ya répétition ya coulisse po tozwaka espace, po omona oomata scène boye, oopesa te, oma mpena bato baofinga yo banini, sikoyo bosala babiloko wana. Na président Bobo mpe? Mpoza aloba nini? Mpoza fai na ye, eza vrai na ye. Omata mpena scène, osala elo mo boye, na suka mpena remarque boye, mais laisse tomber. Jour mosusu nayeba mpena nakosani motu mpasi. Nakitanaki opise, nafandi mpenza bonga moko, ah, nalobi to ya baquestion, ah, yango ezalaka kaka boye. Mais bon, c'est pas grave, tolendaka nde akosala mpena ke non, po na Les Étoiles tono répété lundi na mercredi. Biso soki toma osala, toma okangama ngai, ngai, Hiro, Nike, Marquis mpena mpena te, mais heure moko anda oya, mais biso misato wana ezalaki tokangama mpena boye. Toyebi ke lundi so tosisi répétition ya groupe, mardi biso mo tokotravaille coulisse, mardi biso totravaille mpena coulisse. Ale, mercredi toye siko répétition ya groupe, jeudi totravaille sur coulisse. Banda osala bongo nde mpe au fur et à mesure on répétait nde akosala mpe ke non, tokotaki na style, tozwaki mpe espace ti lelo. Ok. Félicitations d'abord déjà. Merci. Lelo trop basu mon modèle te ya koloba ya théâtre yango déjà oyebi ayebi. Combien d'années na groupe Les Étoiles? 6 ans. 6 ans, félicitations. Merci. Na 6 ans na mpe espace ozwaki peut-être mpe na ba na ntango oyaki, bapesaki mpe espace ya koluka opesa de meilleur? Te, déjà nga de na ye nazalaki vraiment no na formation. Nga nayeba nasala une année, nalekaka te, nalekaka na TV te, mais omwa mosusu bamasa, omwa mosusu Hiro déjà oleka, Nike oleka, mais nga alekaka te. Mais nandoki mabe rep te, je venais toujours, nayaka mpena répétition régulièrement. Une année plein naleka te. E tokoti siko deuxième année nde siko nayozwa rôle. Lelo osali 6 ans, na kati ya 6 ans carrière na na groupe Les Étoiles de Bobo, tokoloba lelo tokoma na monde ya YouTube plus, ekoma tokoba za moto akotourne na CD, mais na ampleur na CD tomonaki te. Lelo na monde ya YouTube bachaîne eza ebele, bisika eza ebele. So lelo okoko remercier to espace oyo epesi yo peut-être occasion, moi trois appels, deux appels, bamona libanda ya mboka, okoloba eza wapi? Parce que toyebi mpe Les Étoiles de Bobo oyo mpe ezali kojouer Jonathan, oyo mpe bafilm ebele oyo président Bobo akoma eleka mpe na Belvic Kandi. Lelo tomoni ekomoleka mpe na SB epai ya Sila Bisalu. Na ndenge aki lelo, na ndenge lelo Shila aza, Jonathan azala akomi kojouer, bando bandi kojouer bafilm oyo président Bobo azokoma, oyo azosala na bachaîne ya YouTube, esika nini Shila amoni lumière mpe puissance na ye mpe capacité mpe bato bareconnaître Shila? Bon, eza déjà, chaîne YouTube oui. nini? Déjà pour T'as ne la pas, caméra. Pour ne pas pour, pour, bon, pour être véridique, nano joué na nga na Bellard. Bellard, j'ai joué, il y avait pas mal de gens qui me reconnaissaient libanda mboka. Mais jour na joué na SB, ah, même Instagram na nga ezala bouché. Donc nakoloba chaîne oyo ebooste nga lisusu makasi libanda ya SB azali Bekam Mpomba Scène. Bambote ebele, continue osalaka ndenge osala. Donc voilà, chaîne mpena oyo ebooste nga makasi lisusu eza SB. Donc voilà, pour être véridique, nayebi te ke na Bellard na loge esalanga nini te te, mais nayebi bien na Bellard j'ai joué, il y avait pas mal de gens bana reconnaître nga libanda en tant qu'artiste. Et puis eza moto akokomela boye: ah, natalaki yo na Bellard, natalaki yo na film ya président Bobo na Bellevue TV, natalaki omoni. Mais nde ezalaka, toza na art, musique et tout, musicien so abeti eloko mo boye moko, eloko oyo eleki oyo wana ezalaki liboso, omona. Donc voilà, kojouer na nga liboso na jouer na SB, degré ningisa eleki place na nazalaki liboso na miniti oyo mpena fe SB. Bon, sans qu'on s'envoile face chaîne mpena. Na bafilm ya tout président Bobo akomi, oyo bapersonnage na yo eye na kati, film oyo omoni ke oza na lumière, oyo emoni eza chaîne ya SB. Okomi koma? Ya SB, ya SB. Différence nini eza entre Bella na ndenge ojoue la ba ezalaki bafigurant? Non. C'était quoi? Ozalaki baprince, barôle principal? Na bafilm na yo président Bobo akoma oyo ekota na Bella, na joua nanga pas mal de rôle, na joua mpena. C'est pareil aussi avec nde na joué na SB moni. Mais eza na ora, je sais pas comment le dire, so ezaka temps soit chaîne, mais pour être véridique, mpona yo ekozala nini ndenge ozomona makambo? Ndenge namona makambo, namonaka ya temps. Namonaka ye naoka temps. Est ce que heure ojouaki na SB osala bafilme ozwaki mpe mwa félicitation ya mams to abengi pardon na deux chaînes osuvi mm. toki epa belar mm. epa sila na bachaîne tout oyo vim nani oyo omona considération mpe valeur mpe tolobaka valeur considération mpe respect mams pourquoi mams omoni euh, même kosolola omwa mpena moto aosolola na yo aotya na place na yo en fait moto aosolola na yo aoconsidere yo ojoue mpena na film boye heure amoni yo mo mpena biso kuna ah ça va film yana mpena félicitation déjà komona motu moko boye lokola mams kofélicite yo ngai oyo motu naa na ngai un nouveau venu je peux le dire ah, esalaka bien moko esala ngai yo asalaka na te mams abenganga star ah naka toujours na biso film ekoti mpe esali makambo nango ekosala tokutani na prochain tournage boye d'habitude abengaka shila mais jour wana abengaka ah star ndenge nini on a dit eh c'est bon c'est moi part bobo président koma ye mo mosaka koma to apesi idée na ye apropose batya mpe shila na joua déjà na deux films na ye na joua na joua na euh, parrainage de couple mm -hmm. et puis na joua mpe na euh, adultère mm -hmm. oui na joua mpe na deux films na déjà na joua lelo félicitations d'abord na bachaîne youtube tout oyo ezopesa bajeune opportunité ya kobima mpo lelo mpe tomoni bachaîne biso mpe bachaîne baleke tv ezwala mpe suivi ya baartère ebele oyo baza mpe lelo na kati ya congo na biso pas mal mpe lelo tomoni ba belle vie tv mpe ebimisi bato ebele belar mpe lelo bozobima bazocontinue toujours na kati ya sb baya kobima eh, epesa polémique te epesa mpe problème te parce que nayamba bato ebele a bakumisa toujours belar komona ba grace luzolo komona ba ronel komona bato ebele ba jini bato ebele ebele ba jérémie c'est-à-dire que lelo mpe ntango bafleur ekobwakama mpa sb na biso mpe esala bien bato toyamba mpe a bakumisa mpe baleke tv ça veut dire que eza vraiment makambo mm. esala bien nde toki tokobakela bato baloba mabe ya président bobo eh, afulaka bato te lelo bote soki ntongo yo ozwi mwa ampleur yango toujours na ye fidèle okoyebisa président bobo nini mpe ye moko ntongo atali yo ntongo amoni retombe ayebisa yo ndeti nini ya malonga ah, président bobo déjà Pa, euh, patron na remercia na remerciaka yo chaque jour mm. hors caméra et puis na olembaka te koremercier yo pour tout ce que tu fais pour moi pour tout ce que tu fais pour moi président bobo à part acteur na président donc c'est mon vieux en fait c'est un vieux pour moi oyo asalelaka nga babiloko mosusu oyo même na famille na nga moto asalelaka nga yango te yango wana chaque fois nazalaka na ye na remerciaka ye kaka akomona nga na basket ya sika akomona nga na casquette ya sika so esingaka ke non ah shila ça va ope basket ah shila ça va ope casquette Là, maman président, tout ça c'est grâce à vous. Na, na remerciaka ye chaque jour et puis na ba prière na ngai azangaka te. Ye ba président bobo bato ebele babima te aza moto bazuwa. C'est faux et archi faux. Omoni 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 mwana nzambe eh, babundisaka ye te sikoyo bato ebele batraite na bafaçon na bato ebele na baémission awa sikoyo bato ebele wana nyonso wana oyo oyamba na plateau na yo oyo oyambi nga lelo bato wana nyonso oyo batraita du président bobo de jaloux afulaka te motema mabe baza wapi baza na bango baza wapi baosala mwa minene neti nini baosala biloko ya minene bazosala mpe bafilme ezoningisa baosala bafilme eningisa ah ngai eyokana te soki oningisa yango banayebi te me ngai naoyoka yango te oh. pourquoi j'ai dit ça président bobo afulaka te mais oh. afuli sila ndenge nini bo bakima bi bato yango bafinga bobo bafinga yo wapi wana omona na nga te nga mpe natangi bafinga plateau na nga te nga mpe naosala nga polémique te basala plateau na nga atanya nayosala nga polémique te na émission mabedi mabedi basala bato yango bafinga bobo na plateau na nga bato bafinga bobo na plateau na nga eh. Te nga te ayi basili. Nalobi hein. Po bosisa bato. Nabi boye. Baye pa. Oh. Bobo aka. Eh bayaki bobo asalaki bobo. Oh. La catastrophe. Oh. Traumatisé. Jonathan to filmaka émission yango ba fata finga bobo. Eh Dario. Lelo bakei bango nyonso. Bobo aka bobo kuta komisu na Range Rover. Avant la ville. Bafinga nga basili pe ndeti nga na sisa na YouTube. Bo pa sisa bato. Omona. Bofinga ye pa alongwe bova ye ville. Bofinga ye pa alongwe na ye vangwa. Ah, Bofinga ye pa arena. Bango baza ba Range Rover. Bofinga akoma munene mbongo ebakisama kaka santé dans na biso laisse tomber. Oh, bobo bobo formidable. Ozomona ofinga président bobo te. Natikala basenga pardon. Ah, mais bokosenga pardon ya ba liboso. Basenga pardon bazonga susu mabe basenga pardon bon eza polémique te. Mais mpona alobaka eza mpona alobaka eza ke non pardon te eza hmm. bobo manoka afulaka te mais shila ayebani nini ezalaki lelo na bango nyonso oleki bango ah, la star du groupe oza nanga la star du groupe pa bacollègue na nga na ndenge mabe te eza na ndenge orgueil te bacollègue na nga babengaka nga star du groupe masa na nga gédéon da silva jaune tozalaka ne anytime yo oyebi abengaka la star du groupe aza na bapoil ebele j'adore chef na nga rafiki kabengele mm. abengaka nga la star du groupe bacollègue na nga tout na groupe babengaka nga la star du mais c'est bien félicitations merci oza le meilleur merci bato bakosepela na yo namoni obimi lokola tonton roro ah. ronel na ronel kosi nde abimaki euh, oyo asalaki yo bo oyo vraiment So pesa kaka conseil. Ronel Kosi c'est un ami. Ronel Ronel Kosi mon ami frère. Est-ce que na carrière na yo, na début na yo, na commencement na yo, na makambo na yo, est-ce que un jeune peut moko boye à partir peut-être na conseil, ya conseil lokola nga Leketchou à ça? Leketchou pas conseiller. Eh, mais ouais, déjà Leketchou mm. au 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 bana conseiller nga tongo. Hein. Mm. Bana conseiller nga tongo na na se rappeler un na tika président ça l'émission. ozwa mpena mwa quelques minutes na oyo aconseille nga et puis à chaque fois tokutana na yo tokabwana te sans ke otalisa nga ata mwa eh, par ndenge makambo ezaleli en fait mm. ndenge nini nakovivre ndenge nakovanda na bato ndenge nini nakoevite makambo oyo eloni oyo esala leketchu aza combati mpe aza menance na art te mais bakombata bakombata étoile te ah. bakombata na bango étoile te epanda ata bakombatre yo lelo ata basali nini so nzambe abaki ozala boye ozalaka boye moto akitio boye aza te kutu nga amona yango deja mpo navanda deja boeskize nga nabenga ye légende vivante mon président bobo manoka bafinga ye batraita ye de tout mais nzambe aotia ye kaka boye te nzambe apambola bobo c'est une légende vivante mon président bobo la catastrophe nzambe azopambola ye mpenza non te bamenace ye trop oh. bato non nzambe apambola ye te bo namoni aza kaka ye nzambe azopambola garçon wana non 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 c'est-à-dire que ye aza ba succès eza ba Nicole Ebakata ba Gabriel boye boleki grrr boye boleki bango ba garder ka standing na bango eh neti biso osali mpe mokili na biso ata nia ngai tovandi na biso kaka ba Vincent toforsa so eloko te ba Franck Stemay on force rien on peut tourner on peut pas tourner oza yo mwana oyekale ah, si tu n'es pas content virgule là-bas Virgile là-bas. Non, merci Achille, la félicitation. Merci beaucoup. Fan na yo parce que au sala musala no kitoko euh to soutenir ba jeune artiste na biso o bazota ba sala musala kitoko, c'est-à-dire que ba aye ako défendre ka président na ye ata lelo aza sous na ye te ata aza na ye ako défendre ka ye pe a féliciter sous mam Cecilia Beckham na pesi mbote Pomba Sen pona ye s'engager ke mama bikaka mpo na ye lelo okotala caméra na biso jonathan dario le caméraman le plus suivi le plus célèbre de le site internet euh, eza zo choc na yo ya vie ezali tala caméra euh, choc na ngai ya vie je, je peux dire que naza kaka nde namona papa na ngai na kibukolo après euh, nde petit frère na ngai azalaki malade nazalaki incapable ya sombela ye meme kisi ntina ndenge ayo perdre vie donc euh, je Je vais dire bachoc nanga vie yango. Mona monde artistique eza na acteur nini mpe na eloko nini oyo eshoka wana malgré olimbisa, malgré eleka, acteur nini mpe moto nini oyo ashoka Shila? Bon, na monde artistique, na monde artistique, moto ashoka yo, ekoza acteur nini oyo ashoka yo? Mutu, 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 c'est trop dire, mais déjà galère. Galère okutana nango na monde ya art na tourné? Okutana nango na monde ya art na manque ya considération epa bato mosusu. Moto amona maomona eloko te, omona. Donc choc nanga mosusu eza na bato oyo banda ofinga président Bobo Manoka. Merci. Esalaka choc. Merci, merci. Olingi président mpe na mai mingi mpo ezwiki mal, ezwiki somo. Merci na baabonné tout ya Congo Liziba TV. Merci à tout bolingaka émission na biso oyo bakati na biso tosalaka mpe esepesaka plus bamama ye Leketchou de retour na émission na biso kati. Bozala déçus te. Na semaine toza na 7 jours de la semaine, boza peut-être 5 émissions na semaine mpo esepesa bino bamama oyo, parce que Jonathan ozolala, Leketchou ozolala, Jonathan keba molili wana alongoli yango déjà mpe bakokoka te. Mpe na komata déjà na mois de mars, Leke TV de retour, bafilme nango, oui, baleke TV de retour somo na mois de mars. Mpe toza na Panda TV, eza mpona bafrançais, mpona bafilme français. Totala, batala te, nayebi ke ekosimba parce que so na déjà déterminé ekosimba. Tobanda kosala mwa répétition moko ta mbala moko na journée mpo esala bien, mpo tokolisa kaka mayele, parce que vision oyo ya na bato bakoluka balanda na bango mponga balandaka kaka, mais eza problème te. Mois de mars tobanda peut-être kaka lundi na baacteur oyo tout oyo bakozala recruté na faire na biso, parce que naza na posa bajeune, bino nde bosoutenir nga, bajeune bolingi tola bajeune. Ok, donc naza parmi bato wana. E oza mpenza, oza mpenza, oza mpenza. Nazangi nanga mbongo asala film te, mais natalaki bato nini oyo nakofréquente so na bango. Nanga Leketchou nakosalaka so sentiment na vie te mpona bato mokili to mpona motu moko boye to mpona bato moko boye. Ah oui. Merci na yo. Merci. Deux, trois, quatre personnes pour Sheila mariée. Bah, Sheila, c'est un célibataire occupé. C'est un célibataire occupé. Ah, pourquoi banini pour la madame na yo? Bah, gros bisous na lela ya trop quoi. Ye monde aza na yebi. Madame Sheila, biso mpe tolela trop, babisous ebele ebele. Na posa champagne namela esala bien. Madame Sheila, na posa champagne, nalingaka champagne mingi. Ekoma. Lelo journée dimanche tokomela champagne. Lelo vendredi ti dimanche. Ouais, dimanche omela ngo. Téléchoc. Voilà, donc eko dimanche pepele. Pepele. Merci na yo, merci aussi à Jonathan Dario, mon caméraman, Sia Moulex et Arnaud Lizara, le mannequin de Paris. Okomenasaka, okosambwaka, mela bino makila. Dario kata, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez-vous.